Zambe amona bino, Zambe apambola, David Adema, Tracy, Zamba lola mona yo, Sylvie Bukaka, Yesu Masia apambola yo, Bongana biso koki, Papa Guillaume, Chole, Zamba Zamalamu, asali biso bolamu, Tomona lisusu na mokona lelo poto kabola maliloba oyo ekelaki mokili aza Nzambe lelo ezali mokolo malamu Nzambe asali biso ngolo mokolo malamu nkolo asali biso grâce lelo ezali dimanche le 5 juillet 2020 côté mois de juillet, nous avons un dimanche à Liboso. Il y a moi, Oyo, na scène trône de la grâce de Dieu. On a glorifié Nzambe wana. On peut s'en Nzambe wana merci pour na bola mon aïe. Nous avons un sengo ya kotonda Nzambe. Nous avons un sengo ya ko partager de la part de Dieu vivant. Nzambe aza merveilleux, bien-aimé dans le Seigneur. Bolamu ya Nzambe ezali na suka te epa na baoyo bazali ko s'approcher liboso na yo. Sylvie Muyaski Nzambe apambola yo Modestine. Nzambe amona yo na mboka ya Berlin kola pambola yo akanisa yo. Aza Nzambe partager message kabola vidéo Bengande komoko le batan ekoki isto kabola maloba ya Nzambe. Mama Dorcas Will Nzambe alola mona yo apambola yo makasi. Mama Marie France Yesu Masia amona yo. Mama Louise toujours Nzambe alola akanisa bino pe apambola bino. Docteur Motona Nzambe Gilles Mayele Tangata Yesu Masia amona yo apambola yo na message et délivré na mokola lelo pour la pambola yo makasi. Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu Azamala, mon pasteur Pangi, pasteur de nation, Nzambe na biso akanisa yo apambola yo mama tete, vous allez béni na kombo na Yesu Masia. Azan Nzambe, Nzambe ya bikamwa. Ola za merveilleux ngonga ekoki oyo tokabolaka na liloba ya Nzambe. Tellement l'Éternel est bon, tellement Nzambe aza malamu, bien-aimé, nous ne cesserons jamais de louer, glorifier grandeur na ye aza Nzambe. Nzambe apambola yo mama Bijou princesse Yesu Masia kanisa yo apambola yo
mwasi ya kondima kolo Yesu akanisa yo azanzambe bandeko partager vidéo ngonga ekoki tokabola liloba ya nzambe. Bible ezoloba biso la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus. Tellement que nzambe aza malamu, tellement que notre Seigneur est bon. Je le sans la parole de Dieu, ezali pasi ete biso toka kolonga. Liloba ezo préparer biso pour l'enlèvement. Liloba ezo préparer biso maman Sylvie Bukaka pour l'enlèvement. Gloire en Jésus. Nzambe ya lola mona yo akanisa yo man of God. Lola ye pambola yo na mosala ozali kosala pour na nkombo na nkolo. Bien-aimé, dans Nzambe akotisi biso na mois de juillet, na 7e mois, pour passer 6 mois autoroki na yango, ya passe, ya difficulté, ya maladie, ya makambo ya ndenge na ndenge. Mais eliki atango nyonso epai ya Nzambe, mama Sarah Titi Mafuta. Kola pambola yo na France, papa Abraham. Kola pambola bino nyonso bana na Nzambe oyo bozolanda biso na poko ya lelo, na après-midi ya lelo. Azanzambe, azanzambe, azanzambe. Tellement l'Éternel est bon, tellement Nzambe aza malamu, Nzambe aza bien aimé. Asali biso faveur tokota na moi oyo tozali ya juillet. Yango wana toza na esengo ya ko rendre gloire epai ya Nzambe. Combien bazalaki mpe na envie ya kokota mois ya juillet mais epesameli bango te. Ndeko moko alobi kolala kolamuka ezali habitude te, mais ezali faveur, ezali grâce ya Nzambe. Kolala kolamuka mama bijou princesse ezali habitude te, mais ezali ngolu ya Nzambe likolo na biso papa Guillaume Choli. Soki tozomona na gloire en Jésus, soki tozali komona na bien-aimé eza ngolu, ezali grâce, eza faveur ya Nzambe wana. Combien batiki biso na mois de mars, combien batiki biso na mois d'avril, combien ba proche oyo baza susu na vite na mois de mai bakei, combien ba oyo bazali na kati na bopito na mois de juin, combien bien aimé dans le Seigneur ba famille bazali abandonné, baza na pasi na kati na motema, balikiaki ke baproche baokota na bango na mois ya juillet mais bakoti te. Nzambe amona yo papa Kwami, kolo Yesu akanisa bino bozokota po topartager maloba ya Nzambe. La Bible déclare la foi vient de ce qu'on attend, et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Nazana esengo ya kokabola na bino liloba ya Nzambe. Nzambe oyo abenga biso, Nzambe oyo apona biso, tozali ba instrument na ye pona peuple. Nzambe a établi biso lokola ba instrument oyo ye a choisi et a établi. Parce que ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi je vous ai choisi et je vous ai établi. Voilà pourquoi mission Nzambe apesi biso bien-aimé dans le Seigneur. Et ça dit qu'on préparait épouse, qu'on préparait moi si na libala na Yesu Masia. Dans un mandat de la part de Dieu, dans un mandat de la part de Jésus-Christ, pour nous préparer épouse pour l'enlèvement. Yesu akozonga na mokili oyo.
Zo sala kaka mosala oyo papa ya Lola atinda biso awa na se ya moi. Mawa na ngai soki na ko prêcher évangile te. Mawa na ngai soki na ko teya maloba ya Nzambe te. Mais tango nazali koteya ezali te po ete na mikumisa. Nazali bobele instrument oyo le roi des rois Mama Jolie Bangouli a établi pour ete na partager liloba. Ezali mission Nzambe apesi ngai David Adema na sena moi pour ete na préparer épouse, na préparer l'épouse pour l'enlèvement. Moto azolanda ngai azoyoka ngai, il faut comprendre bien aimé que la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Nalobaka chaque fois bien aimé dans le Seigneur, vie au toza nango na sena moi. Ezali pona un temps. Vie au toza nango na sena moi, ezali pona un temps. Pona temps moke. Mboka na biso Mama Louise. Nous avons l'éternité. Mais to yena katna mokili pona un temps, pona temps moko moke. Tozana ba séjour awa na sena moi. Tozali na date d'entrée dans ce monde na mokili. On a le autre baka date de anniversaire na yo oyo fetaka. Tozomona même na Facebook. Bato bazali ko fêter ba date de naissance na bango. Eza mabe te eza malamu. Date na yo d'entrée na mokili. Mais ezali pe na date oyo yo okotika mokili pe yo kozonga. Mais mutu ayebi date wana ezali Nzambe. Même date d'entrée na yo na mokili mutu ayebaka yango pe ezali Nzambe. Ba médecin tango mwasi aza na zemi peut-être bakoko lobake non akobotama le 12 juillet. Mais des fois ta mosusu oyo kobotama le 11, le 14. Maman ngai azai ko partager na nga lobi pasteur yo ndo botama kana mois ya septembre. Tellement passé banaki ngai na septembre wana. Ayeba ke yo kobotama na mois de septembre. Mais Nzambe ayeba ke non te. Demain yo kobotama le 1er octobre. Vous avez date d'entrée dans ce monde. Et on a ces jours où Nzambe apesi on a sena moi na mokili. Bien aimé, faut rendre gloire et pas ensemble. Salela séjour na yo na makambo malamu. Linda bolamu ele kama bena mingi. Parce que ça dit la date oyo kotika mokili oyo Nzambe yebi pe kozonga na éternité. Voilà pourquoi Nzambe a établi ma serviteur, a établi ma pasteur, a établi ma évangéliste, ma apôtre, ma prophète, des hommes de Dieu. On a quoi annoncer l'évangile. On a quoi préparer yo. Autant on a quatre na mokili oyo na bokebi. Autant on a quatre na mokili oyo na kolinga Nzambe. Autant on a quatre na mokili oyo ya ko s'approcher na Nzambe pe ko reconnaître que ils ont la créateur azali. Et on a David azali ko reconnaître le bin Nzambe. C'est toi qui m'as tissé au sein de ma mère. Yo muto tissé au tondi ngai, au formé ngai na liboma mama na ngai. Plus loin na kati ya Biblia dans le livre ya Hébreux, or sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Car il faut que ceux qui s'approchent de Dieu croient que Dieu existe. Ceux qui ont dit que existence est ensemble de Dieu, on dit que ensemble azali. Et ça problème na yo. Mais ngai nazali qu'on dit ma existence est ensemble. Nazali qu'on dit que yena tinanga na sena moi.
nazali croire que un jour nakotika cette terre de vivant et nako rentrer dans le royaume et ko dépendre pour la mission na ngai na senamo ce qui na salaki o ezalaki volonté na ngai. Bien-aimé dans le Seigneur, nazokota na message na ngai na moment oyo. Nazokota na message na ngai na moment oyo, bien-aimé dans le Seigneur. Nazokota na kati ya message na ngai nazoyebisa yo pesa ngai motema na yo natia maloba ya Nzambe po yo comprendre que Nzambe aza Nzambe. Papa na biso na likolo na ye liboso na yo mon santo kotika liloba oyo na se na loboko na yo Père éternel. Natiki bato nyonso bazali kolanda biso na poko ya lelo nkolo. Na après-midi ya lelo Père éternel, disposez mitema na bango papa. Na ye komitika komikaba lokola instrument Père éternel oyo ko utiliser ce soir Père de gloire. Tika ngai na kita Yesu yo mata. Tika na la robinet ya pamba oyo ko pesa mai na bomoi na poko ya lelo na après-midi ya lelo. Oyebi moto moko wazona na biso na minito oyo nkolo. Oyazana kati ya bapasi, oyazana kati ya minyoko, oyazana kati ya mitungisi. La parole de Dieu déclare batinda kililoba peliloba bikisaki ba mesika bazali. La Bible déclare la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus. Père, tika moto moko apambola mana poko lelo. Tika moto moko ayamba liloba, moto moko liloba échanger vie na ye Père éternel. Tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu. Personne est comparé à toi, oh mon Dieu. Tu appelles à l'existence ce qui n'existe pas. Nous croyons en ton nom, Père éternel. Tu es le Père de vie. Tu es la manne cachée. Papa, l'homme la motomoko cet après-midi, Père éternel. Nous croyons la puissance de la parole de Dieu. Aux ensembles, Peyokotika l'ensemble. Nous avons marché contre tout esprit de contradiction, tout esprit d'incrédulité, tout esprit de voyage de pensée. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tu es le roi des rois. Que ton esprit, Père éternel, ait visité Motomoko. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Zambe azamala muna pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia. Dimanche na biso ya liboso ya mois de juillet. Oyo Nzambe asali biso ngolu tokota juillet. Tozakaka na ebandeli ya juillet. Mais nkolo ati message moko na partager na bino na début ya juillet. Thème na yango ezali la grâce de Dieu. Na ligina lobela likolo na ngolu ya Nzambe, la grâce de Dieu. Bien-aimé, ezali grâce, ezali ngolu que yo na ngai tokota na mois de juillet. Tango tozalaki na décembre 2019, n'avait à le 31 pour na okota le 1er 2020. Nazali côté ya pena yebisaki na bana na Nzambe kolo a soufflé ngai ke année oyo tokoti ezali année ya grâce pe ezali année ya faveur. Bana Nzambe oyo Betel bazolanda ngai baza ko comprendre message oyo ngana pesaki ba. Bien-aimé, kozala na bomo ina moma oyo ezali grâce ya Nzambe. Ezali faveur ya Nzambe, ezali grâce ya Nzambe ke yoza na bomo. Grâce ezali eloko yo muto a mérité te. Grâce ezali eloko yo muto luki na force na yete. Mengolo ya Nzambe eyaka likolo na biso. Tala ndenge Nzambe a épargné yo bien-aimé na kati ya ba temps difficile
Dans 6 mois passés, on dit sotoleki na kati ya mboka oui. Na kati na mokili. Combien battant difficile? Combien bato bazali ko banda même ko bima na libanda bakende ko sala ba chat. Combien bato même na ba boyi ko kende misala bato ba vandi baza confiné na kati ya bandako. Tango tozalaki na mois de mars, moto moko te ayebaki ke akokoma na mois de juillet. Pour la bato mosusu bayebaki ke non ezali fin du monde. Pour la bato mosusu bamonaki ke non esili nzambe kaka tokosala ndenge nini. Mais bien aimé, la grâce de Dieu est toujours là. La grâce de Dieu, bien-aimé Azanzambe, sans la grâce de Dieu, sans la faveur de Dieu, et ça dit pas si pour être yo kwa kolonga. Tout est grâce. Nous sommes grâce, et ça dit ngolo. Nous allons partager l'obi, nous allons méditer l'obi de la grâce. Nathalie la vie aux Zambé, Zaka ngolo. Ezaka ngolu nazana bomoy ezangolu. Combien ba proche na ngai, combien ba oyo tozana bango ensemble, tozaki na bango elo bazate. Nazotala pembeni na bango nazomona bango te. Combien ba oyo na yebaki o bazali kosala esengo na ngai, bazali kosala plaisir na ngai lelo bazali te. Tout est grâce nyonso ya ngolu. Ezana ba mosusu bakena hôpital pour bakena hôpital pour la maladie de susu. Mais bache bango na côté ya bato ya maladie wana. Elo bakei bazate eza grâce. Mais comme ça sur le pasteur, même de quoi azao katanga isuki, azao katanga suki, pasteur azana passe na motema, et bien quoi na azate akei. Azé ko simba suki na ngai nazo pesa suki na ngai na moto te mais passé nazo ba na yo awa nde kwa keya tiki mwasi na bana ko kota jier ezali ngolu ezali grâce komona moko la lelo ezali grâce ezali faveur ya nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, tout est grâce. Avenir ya moto ezakana maboko ya nzambe. Nkolo azali na contrôle ya vie na yo bien-aimé dans le Seigneur. Azoba na moto moko banga te. Ne crée rien, grâce ezali. Imaginez tout ça bunda. Mokileza ko bunda na esprit azali invisible. Oye ezali na kati ya banzela, ezali na kati ya babis. Parce que pratiquement impossible, bien aimé dans le Seigneur. Malgré ma distance, il y a 2 mètres. Ezali pratiquement impossible que ma proche na yo, ozala bosika na bango, il y a 2 mètres. Ezali impossible. Même quand il y a un shop, tu as compte dans le supermarché. Malgré ma commis 2 mètres, mais c'est pratiquement impossible, bien aimé. Nathan moko tozo poussana. Nathan moko poussana pe na moto ya za maladie wana. Mais komona tana ezali makasi na yote. Probatenga na za strong, ngai na che nini? Na che na kangi na che masque. Nazo ya mote te eza ngolu grâce eza na bato musu ba champe ba masque bakelelo bakenda. Grâce ngolu ya nzambe, faveur na yo. Ya bona yo yebi nzambe bien-aimé. Yo zali mwana na nzambe. Ko foule au pied grâce oyo ozala yango en Jésus. Ko négliger grâce na nkolote na vie na yo. Kangamba na Jésus, kangamba na nzambe. Kangamba na nzambe.
Tout est grâce. Ozolala, ozolamuka. Ozomatalakati ya babas, ozokende par-ci par-là. Eza ngolu, eza grâce. Soki ezalaki grâce ya Nzambe te, moto moko akobika aza te. Moto moko akobika na yebisi bino azali te. Parce que l'ennemi autour la face na ye aza invisible. Yo koyeba moto azo s'approcher pembeni na yo. Est-ce que koyeba ye? Koyeba ke aza na kati na maladie wana. Mbana na yo bazali ko bima, bazo kende, l'herbe ko zonga, baye na kati na ndako. Est-ce que yo ko boya bango? Ezaka grâce, ezangolo. Yango na bien aimé dans le Seigneur, nazo bala moto moko oya zona nanga na poko lelo. Ko négliger grâce ya Nzambe te. Otanga verset moko na Biblia. Otanga verset moko na Biblia. Na mukanda ya Nzambe. Zamba za malamu. Nzambe tellement azali bien. Dans 2 Corinthiens chapitre 6, dans verset 1. Puisque nous travaillons avec Dieu, nous vous exhortons à ne pas recevoir la grâce que Dieu a vain. Apôtre Paul, azoyebisa bandeko ya Corinthe. Ndenge ngai lelo nazoyebisa yo mwana na Nzambe chrétien, fils de Dieu, ozola nangai na prédit ya lelo. Puisque nous travaillons avec Dieu, puisque to pesa Nzambe mitema na biso. Puisque nous travaillons avec Dieu, nous vous exhortons à ne pas recevoir la grâce de Dieu à vain. Qu'on néglige grâce ya Nzambe te. Qu'on néglige ngolu ya Nzambe te. Oyo yozana yango en Jésus. Faut qu'on batte la grâce. Nzamba sali yongolu lelo comme mwana na Nzambe. Nzamba sali yongolu lelo ozo accès ya kokote un jour au monde Nzambe. C'est la grâce oyeba Nzambe ezangolu. Pour connaître Dieu ezangolu eza grâce. Yamwana zo yibi sabango nazali ko exalter bino bozwa grâce ya Nzambe lokola eloko ya pamba te. Omona yo zo sale na Nzambe, yo mwana na Nzambe, nozo vivre na kati ya mabe. Ndenge mamate ya mususu bazote ya biso. Ils ont quand même na Facebook, même na ba église où yo nanga to yebi na kotanga kombote. Tous en attendent de la grâce. Romena na yo masanga. Oko sala na yo publicité. Oko zo na yo mwasi ya moto. Oko sala na yo nyoso lingi parce que tu en attends de la grâce. Christ a kombaki péché na biso, a kombaki lisumu na biso, donc tous na biso libre à kosala nyoso. Ba musuku tu baké plus loin. Pourquoi bon de la terre pour Christ a bon de la qui pour Nabiso. Yesu sa bon de la qui. À 40 jours. Faut qu'on keba na ba doctrine wan. Ba mingi ba ko kende tout droit na lui faire sans courbi. Courbi resate. Tout droit na faire. Na ba to ba zeko yoka ba doctrine wan. Nous sommes de l'attente de la grâce. To sala nyo sotolingi. Il faut faire attention à ma ramassis. Il faut faire attention à ma faux prophète, ma faux évangéliste, ma faux pasteur, ma faux apôtre. Des hommes de Dieu. Oyo bazo sali na Nzambe pona libumu na bango. Ba servi nkolo pona makanisi na bango. Bato nyonso te bayaka na évangile, baza bato na Nzambe. Moto nyonso te azo kombela yo Bible, azo ya la parole de Dieu, azo teya, bien aimé. Moto nyonso aza moto na Nzambe te.
Na moni na Biblia ba magicien bazote ya maloba ya Nzambe. Na moni na kati na Biblia bato ya soloka bazolakisa bato nzela ya nkolo. Pour azote ya atelemi azoloba moto wana za moto na Nzambe. Boyoka ye, boya olanda ye. Mais esprit ya python ezoloba kati na ye. Esprit ya serpent ya diable ezoloba kati na ye. Il y a les enfants de Dieu et il y a les enfants du diable. Il faut yeba nini yozali koyoka. Pourquoi? Parce que la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus. Donc on dit qu'on bunga, on dit qu'on perd de foi na yo à cause ya koyoka oyozo yoka. Yesu akufaki pona biso. Nous sommes de l'attente de la grâce. Na kosala nga impudicité. Na ko yiba na ngai na ko melanga masanga za na promete. Eza lisumu te. Alors il n'y a plus de condamnation de ceux qui sont en Jésus. Yes, c'est ça bon. Mais pour la Bible na Romain, tout demeurer na kati ya péché pour être grâce et secondée. Non, loin de là. Na kati ya vie na yo mwana na Nzambe, il faut lier kuna kobanga Nzambe. La crainte de l'Éternel, il faut dire s'éloigner na mabe. La crainte de l'Éternel, kobanga Nzambe, il faut dire kokima mabe. Pour la yebisi bango, puisque nous travaillons avec Dieu, nous vous exhortons à ne pas recevoir la grâce de Dieu en vain. Talana bomo ina yo bien-aimé. Talana kati ya vi na yo mwana na Nzambe. Yeba ko batela ngolu. Na livre ya Ephésiens, bazo parler na biso concernant ozali grâce ya Nzambe. Ephésiens chapitre 2, total na partie à moquer. Ephésiens chapitre 2, verset 8. C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. C'est par la grâce, Nazela ya ngolu, bien-aimé, les rebissos nous a sauvés. Parce que tu vois qui va tomber, tu vois qui n'a qu'à t'y amasumu, tu y es ma canabiso nzambete. Ce qui y est soit yaka. Na état oyo biso tozala ki na yango bien-aimé toza to mona Nzambe te. Na yebi na kufa na ngai na kenda muli mona ngai na kati ya kotelengana parce que na yaka na mokili na yokaka évangile te moto moko te akufaka pona ngai mais tellement Nzambe aza malamu, tellement Dieu est bon, tellement miséricorde ya Nzambe, tellement ngolu ya Nzambe. Ange Gabriel aye na ville moko na Israël, Galilée, na Nazareth. Aye ko pesa Marie message. Oza mwasi ozui grâce, ozui ngolu. Tala, oyebi ngolu bien-aimé, ngolu eza ngolu. Quand on compte na lola, quand on compte na royaume, baola kisabiso ngolu grâce tala grâce yewana oaze ko yana mokili grâce yewana toko s'approcher liboso na grâce to mona ye grâce sur les contrôle la vie na yo moto te a hotel mela yo grâce ko kumba yo na bisika oyo o satandaka te na vie na yo ko ba bisika wa ngolu o bengi grâce tango ye na kati ya vie na yo nyonso za facile. Grâce c'est qui même mbongo autant à verser. Grâce c'est qui même richesse. Grâce c'est qui ma voiture. Grâce c'est qui même mobile. Et qui moi c'est grâce la grâce. Ce qui grâce ça katina yo bien aimé aux amonteux sembo. Ange Gabriel oya telema ka pembeni ya Nzambe. Atelema ka na fasi ya Nzambe.
atindami na mokili aye awa na terre na ville moko na Galilée na Nazareth aye kopesa message. Akutani na Marie, a salué Marie, oza mwasi ozwi grâce, ozwi ngolu. Parmi basi, parmi ma femme, mais yo ozwi grâce, ozwi ngolu. Bien aimé, ngolu, linga ngolu ya Nzambe. Sengaka grâce ya Nzambe ezala kati na yo. On dit que Maria Kamwe. Maria Kamwe. Alors dit, quelle salutation. Ozwi ngolu na kati na yo okobota Masia. Jésus. C'est par la grâce, libre lobby, que nous sommes sauvés. Et c'est un moyen à casser à mon côté pour te montrer comme ça. Non. Quand on parle sur Marie, on a dit que, bien aimé, ngolu, parmi basi, mais il y a ngolu. Nzambe ako sepelisa motema na yo. Nzambe akosala yo ngolu bien aimé. Et si ka wapi vina yo, ozo comprendre te me vina ga eza ndenge nini. Mais tango ngolu ye na kati ya vina yo, bien aimé. Ata mbonge ezali, ata ba temps difficile ezali, yo ko affronter yango parce que grâce ezo couvrir yo. La grâce de Dieu, ngolu ya Nzambe. Sengaka ngolu ya Nzambe likolo ya libota na yo. Sengaka ngolu ya Nzambe likolo ya bana na yo, likolo ya vie na yo, la grâce de Dieu. Grâce protégeaka. Grâce ko épargner yo na ba danger visible invisible. Oyo zo monate, grâce épargner yo. Moutako zala maladie ya zoya, maladie ya mabe. Mais grâce ko sala ke et atteindre yo te. Bolekani na ye. Grâce qu'on localise yo esika yo zali bien aimé. Tu as vu l'Ancien Testament comment grâce et localisa qui Esther. Natango ngolu ezali kati na yo. Zanda ko kolongola bato mususu liboso na yo pour te yo accéder na destinée na yo. Pourquoi pas ces grâces ezali corona yo. Motasala makamone saka Nzambe. Oki tellement ko comprendre à côté. Yo na ba to ko comprendre à côté. Et ça la kati ya plan ya Nzambe. Grâce soke vandi na kati na yo. Et vandi na kati ya vie na yo. Et ça la ba porte monsieur ko fungamela yo bien aimé. Oh yo satanda kite. Bato bakoza na mbongo. Bato bakoza na nyonso. Mais grâce ta mezali corona yo. Il les a parlé pour Esther. Basi bazalaki ebele. Vachi. Oyo alongwe na kati ya trône. Vachi oyo azalaki écarté na kati ya trône. Tala. Zambe soki ngolu ezali corona yo. Zamba créa kama kamususu po yo accéder na kati ya lipamboli na yo. Yamona senga ngolu ya Nzambe ezala likolo na yo. Ngolu ya Nzambe ezala likolo ya bana na yo. Ngolu ezala katambo nyonso etambola kana elongo. Ngolu la grâce. Tokomona la grâce. Tokomona kokanisa te grâce ezali mwa grâce ezala kati ya bonzambe. Nzambe oh grâce Jésus. Grâce Saint-Esprit. Ngolu. Nzamba écarté Vachi. Pour que Esther accorde à la kati ya destinée na ye. Il y a la Bible et ici lorsque son tour d'aller vers le roi fut arrivé. Tango ngonga na ye kokaki, tan na ye kokaki Esther pour se présenter liboso ya roi. Oyebi na royaume wana
ezalaki royaume moko monene. Royaume wana appelle ce qui royaume moko monene. Ebandi na Inde tina Éthiopie. Royaume moko monene. Sikoyo ba sélectionner basi nyonso ya royaume wana. 120 provinces. Le gouvernement Vachi azali écarté na kati ya azali écarté na kati ya bokonzi. Azali souveraineté. Il faut bazwa mwana mwasi moko oya ko remplacer Reine Vachi. 120 personnes basi ya ndenge na ndenge. Oyebi Nzamba ko localiser yo, Nzamba ko mema yo, grâce ko mema yo na bisika oyo tamusu yo yebaki te. Orphelin de mère et de père. Azala motote oyo akosunga ye. Étrangère paix Esther. Mais aïe alobi dakene komeka nzoto, dakene komeka nzoto, dakene pe komeka nzoto. Noko na ye Mardoché. Oaze ko adopta ka ye, oaze ko boko la ye, alobi Esther kene komeka pe nzoto. Grâce et localisaka. Combien na banabasi, oyo batiaki ba make-up. Bien-aimé dans le Seigneur. Mais n'a évité ce qui Esther a qui make-up. N'a évité, il me parlait en côté. Grâce à toi qui make-up, mais grâce à Nzambe localisé. Bilori, lorsque son tour est arrivé, tant mon tour n'a yaki. Alléluia. Lorsque son tour est arrivé. Tour na yo ezali kobanga te okota na destiné na yo. Et si l'autant grâce ya Nzambe ezali. Et si l'autant grâce ya Nkolo ezala kati ya vie na yo kobanga te zela tour na yo ezali. Lorsque son tour est arrivé, tant le tour ya Esther et Yaki, il fut conduit auprès du roi Assurus. Bakumbi liboso ya roi Assurus à se présenter. Ah, roi Tangamoni Esther. Motema ya roi ebandi kobeta oui mais oya azalaki wapi? Oya azalaki wapi? Ngolu eza ngolu. Ngolu soke e saisir yo. Ngolu se saisir yo. Moto akotele mena yo azalite. Yamona na vina yo lukaka osenga grâce ya ngolu. Kozwa grâce ya Nzambe ofele ya pamba te bien aimé. Yo yambi Yesu, yo yebi Nkolo. Yebate Christ akufa ki poite yo. Okoma lelo mwana na Nzambe. Ozala juste liboso ya Nkolo. Alors batte la grâce wana, batte la ngolu wana. Oyo Nzamba sali yo, okoma lelo mwana na Nzambe. Ngolu ba protéger kayango. Ngolu ba batte la kayango. Eliko bateke lokolo komi mwana na Nzambe. Natambola nakati ya mabe. Non, bien-aimé dans le Seigneur. Ngolu ba protéger kayango. Ngolu ba battre la kayango. Ngolu a renouveler la kangolu na ye chaque matin. On va bénir bonté de la grâce. Et on a Bible et sur le biso Zamba zamba la mon bien-aimé. Bible la biso na mukada Proverbe chapitre 22 verset 1. La réputation est préférable à de grandes richesses. Et la grâce vaut mieux que l'argent et que l'or. La réputation na yo, témoignage na yo. Et ça est très important, bien aimé, que la richesse au cause de yango.
réputation. Yoza mwana na nzambe. Yozo servi nkolo. Oza na réputation nini. Mais balobi, la grâce vaut mieux que l'argent et que l'or. La réputation est préférable à de grandes richesses. Réputation na yo ezali nini? Bayebi yo mutu abakwiti, bayebi yo mutu ya mabe, obotolaka basi ya bato, obotolaka mibali ya bato, ofingaka bato, ozana témoignage ya mabe, omelaka masanga, oza mutu ya vie moko ya bien te. Réputation nini oyo ozana yango en Jésus. Eko kangela yo ba porte. La réputation est préférable et de grandes richesses. Okozala makabo ebele, okozala bomengo, okozala nyonso, mais soki réputation na yo eza mabe, bien-aimé, ekokangela yo ba porte. Bato bakozala mosika na yo. Linga ozala na réputation malamu, ba mingi ba bebisi réputation na bango, na etamboli na bango. Ba mingi ba bebisi réputation na bango, tamsu bango mokote, à cause ya ba camarade, à cause ya ba camarade. Oh, il y a pessi motema na ye bango epa na ye. Azana discernement te. Mais à cause ya ba camarade, ba pousser ye réputation et baby. Lelo koma kolela. Ou koma kolela na bomo ina yo. Ou parfumé bien aimé. Ou lata kitoko. Ou lata bilamba ya bien. Ou lata ma chapeau. Ou lati soki ba griffe nino koko lata. Nakati ya nzoto na yo, na bilamba olati na nzoto, sapatu ya bien, mais soki yo zali na réputation ya mabe, marge olati, marge osali nyonso, bien aimé, eza pasi. Na Bible eza na général moko, na teyaka mate ya général wana, Naman. Azalaki général, mais azalaki na lèpre, na maladi ya mbala na nzoto na yo. Ahuko la chemise était, ahuko la veste était, parce que les autres mobimba, ils ont la lèpre, ils ont la maladie en bala. Ils ont souffert intérieurement. Combien d'abord dans Zambé, ils ont souffert à cause du témoignage des Amabé. Combien d'abord dans Zambé, ils ont souffert d'abord dans Bango. La réputation. Réputation de nos yango. Oko tcha parfum, oko parfumé, oko vendre la carte ya bato, ah ça la parfum bien, mais tant que la réputation ya mabe. Rebi famille wana, muta panza famille wana ndeko wana songo. Rebi ndeko wana, muta boma ndeko wana kufa eza ndeko songo. Rebi ndeko wana vraiment talaba. Donc tant que vous avez la réputation à ma bé, bien aimé, peu importe mutuka yo tamornam. Peu importe bilamba yo kolata. Oko vendre la carte ya bandako etondi na ba dollar, etondi na makambo ndenge na ndenge. Lokola yo yiba kambongo ya l'état. Lokola yo yiba ba million o bomba yango. Aux en réputation à ma bé. Bato yosu bakabano tia yo mobisa pitala mutu ayiba mbongo ya mboka ya leta yewan. Tala mutu azomonisa biso pasi yewana réputation. Il faut ezala malamu. Awa na sena moi. Il faut ezala réputation malamu. Rechercher la paix avec tous. Zala malamu na baninga na yo. Zala malamu na bato. Bato la protéger. Bien aimé, réputation na yo c'est très important. Et balobi awa balobi. La grâce vaut mieux que l'argent et que l'or. Donc cela veut dire grâce c'est qui l'argent. Grâce c'est qui or. Au cause de or est belé ton dinandako. Au cause de l'argent, mbongo est belé. Mais grâce, bien aimé,
So ça na grâce. Okota na bisika oyo, okanaka te okota. Esther, mwana oyo, orpheline. Akoti na palais royal à cause ya grâce ya ngolu. Ememi ye na ndako ya mokonzi. Akomi mwasi ya mokonzi. Taba, grâce. So oza nango, oza moto esema. Obanga te. Obanga te, bien aimé. Même les gens na yango te, ne crains rien. Zala fidèle pas ya nzambe. Zala fidèle pas ya nkolo. Batte la ngolu, batte la grâce. Être enfant de Dieu. Parce que la mort en nzambe eza ngolu. Koyeba nzambe eza ngolu. Combien o bayebi nzambe te? E bazana kati ya moke. Koyeba nzambe eza oh, on te le merci pour salangana yeba yo. Merci Jésus. Merci. Pour salangana yeba yo. Bien-aimé, nyonso yanga eza ngolu. Comment nanga bo eza ngolu? Eza ngolu. Nga dema pene eza ngolu. Ngolu eza grâce na ngolu. Na yebaka nanga kuti yete. Nazaka nanga na kati ya mabe. Mais ayo salanga ingolu pona yeba yi. Ya wana Bible ezona bana biso na mukanda ya nzambe. Hébreux chapitre 4 verset 16. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce. Oyebi, trône de la grâce. Christ a payé qui prix. Yesu afutaki nyongo poete yoko malelo mwana na nzambe o s'approcher na trône wana. C'est Jésus. C'est au trône de la grâce que Christ a payé le prix. Na trône de la grâce que Yesu a futaki nyongo na yo. Tous ont péché de la gloire, ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. Tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Mais Jésus, ayaki, atangisi makila na a payé le prix pour yozwa accès à s'approcher pembeni ya nzambe. Pour yo comme mwana na nzambe. Pour yo ozala na silence ya sali ya vie na yo. Moya moto moko apaya ki prie, c'est Jésus. Na trône de la grâce. Na trône de la grâce. C'est au trône de la grâce. C'est au trône de Dieu que Christ a payé pour le rachat de nos péchés. C'est là que la grâce, oyo esopani, oyo esopani pour la moto nyonso oyo ko croire na Christ. Yango balobi, approchons-nous donc du trône de la grâce avec assurance, afin d'obtenir miséricorde. Mais Ephésiens balobi na biso, Ephésiens 2:4, mais Dieu qui est riche en miséricorde, à cause du grand amour dont il nous a aimés, nous qui étions morts par nos offenses, nous a rendus vivants avec Christ. C'est par la grâce que vous êtes sauvés. Yo oyo ozalaki na kati ya mabe, yo oyo ozalaki na kati ya masumu, yo oyo oyebaki nzambe te, mais miséricorde ya nzambe, grâce ya nzambe oyo eza monene, bolamu na ye, amour na ye, bolingo na ye, car Dieu a tant aimé le monde. Il a envoyé Jésus. C'est par la grâce que nous sommes sauvés.
Voilà pourquoi le naza mwana na Nzambe. Naza moto akobanga te. Le naza mwana na Nzambe naza na kobanga te. Peu importe situation yon se koya. Na yebi ke vi na ngai eza na Christ. Pourquoi vous allez kobanga grâce qu'on localise yo sika yo zali. Kobanga te bien-aimé dans le Seigneur. Kobanga te. Moto le banote ke non, yo nige za bo esili. Okoso su lipambolite. Nige za bo esili. Yo kokota su na libala te. Nige za bo esili. Yo santé na yo eza mobulu mutu musu akufaka na maladie wana oyo zobela. Yo pe na moni okufa na maladie wana. Wana ezali ye menga ngolu ezali, grâce ezali. Lo bana ye ngolu ezali. Ngolu ekolokalize yo. Na yebi na kati na Biblia. Mwana moko na kombo ya Mephibosheth. Oyebi histoire ya Mephibosheth. Mwana ya Jonathan. Jonathan zaki ami ya David. Papa na ye akufi. Na âge ya 5 ans. Moto guerre koti na kati ya Israël. Bakamati Mephibosheth bazo kima na ye. Papa na ye uti kokufa Jonathan. Moto azali koboko na bana oyo. Akomi kokima na ye. Akui mwana wana bukana makolo nyonso. Akomi paralytique. Azoko otambola te. Mephibosheth. Koko na ye Saoul. Oya azaki roi ya Israël. Ye pa akufi. Papa aboti ye Jonathan mwana ya Saoul akufi. Mwana ya tikali ye moko abandonné. Moto azali koboko na ye. Ake kofana na ye na lo débat. Eza lokola na Kishasa kuna na Kimbwala ubi na kina na Kaluka. Tala mutu azaki na vie ya likolo, azaki na vie ya azofanda na palais royal. Mbala moko vie na ye e basculaire aki kokoma na place moko ya pasi. Bandeko vie ezaka na ba montagne, na ba vallée pe na kokita na se. Lelo yozo sepela. Papa nanga aza député. Maman nanga aza président. Koko nanga aza généraux. Et yozo sepela. Mais vie ezala pe na komata pe na kokita. Mais liga Nzambe azala pui na yo. Liga faveur ya Nzambe etambola na yo longo. Na mokili oyo soko zo tambola na grâce ya Nzambe. Bien-aimé. Oza moto esema. Quand vous allez à la bonne, les gars, vous allez juste. Les gars, vous allez à bon les gars, ont marqué génération, ont marqué temps, parce que lobby, bato mosusu, o bazali ba proche na yo, o bazali libota na yo, bazali famille na yo, ba bénéficier na grâce. Na bolamu oyo salaki, na ba prente, oyo tikaki na kati ya mokili. Lelo ba musu baza ko souffrir. Ba famille baza ko mona passer. Tozo mona passer, tozo souffrir à cause ya ba trace oyo ba papa batambola ki na kati ya mokili. Lelo tozo souffrir à cause ya etamboli ya baboti ya para oyo batambola ki na kati na mokili. Batambola ki bien te, ko faire souffrir bato, ko nyokola bato, ko monisa bato pasi. Bato bazala kati ya souffrance, bango bayaki ko faire souffrir bato. Et bana bakomi kolela. Tozo mona pasi. Tozo lia lipa na souffrance. Papa na biso basalaka mabe. Ya mwana biso bana tozo mona pasi.
Bien-aimé, soki na mokili yo kotambola malamu, soki na mokili yo kosala bolamu, bolamu wana ekolanda bana na yo. Awa nazo expliquer yo mpona Mephibosheth. Papa akufi, koko na ye moto ya mbongo, roi Saoul, oyo azalaki roi ya Israël. Parce qu'on va dans la palais royal. Papa akei mwana oyo Mephibosheth a se retrouvé na ole débat. Moto mususu azwa soin na ye. Alongwe na vie ya likolo akiti na vie ya se. Mais l'ère David a mati na trône. L'ère Nzambe a élevé David, a matisi David na trône. Tala. Kokanisa te sika yo ozali. Yo muto bandaka yango non. Eza bato yo bazalaka esika yo ozali lelo baza kuna te. Yango na tango za ba positionner yo luka osala bolamu. Polobi na yo ekozala kwa yo na yo te. Mais soko tikaka ba prêtre ya malamu, osalaka bolamu pona bato, osalaka bolamu pona mboka, osalaka bolamu pona mboka, pona peuple. Lobi na yo, bana na yo bako sepela, bana na yo bako zane sengo, bana na yo bako zana na esengo, bako zana joie na mitema na bango. Amukanda lamentation, bana bazali kolela, tellement bapapa na biso basalaka mabe, batambolaka mabe, bafe souffrir bato, biso bana tozo payer le prix. Jonathan asalaka David bolamu. Jonathan tangu papa na yazuluka koboma David. Jonathan azalaki proche à David. Azali ko protéger David. Akoumei David épée na ye. Azui manteau na ye apesi David. Azo battre la protéger David. Ake ko sonna papa na ye. Ayebisi papa na ye vérité. Pourquoi ozoluka koboma ye? Mabeni ni asali. Jalousie. Akufaki liboso ya David. Moto azuluka koboma yo, moto azuluka kosala mabe, akokende liboso na yo, akokita na mabele liboso na yo. Obanga te. Nzamba agiste. Nous servons le Dieu de la victoire. Moto azuluka alongola vino na se moi, akokende liboso na yo. Saoul azali koluka koboma David, mais akendeki liboso ya David. Mais tala ndenge Nzamba salaka bien aimé. Nzamba tiki David na mokili. Motema ya David ezaki tellement malamu. Parce que l'Éternel a dit, j'ai trouvé l'homme selon mon cœur. Moutou azana humilité. Moutou yo ali kozala problème na batote. Les Nzamba bemi David na trône. David alobi nazo yoka na motema na ngai na pambola moto, na sala moto moko bolamu, na sala moto moko grâce, nazo yoka kati na ngai na sala bolamu. Oh grâce, grâce badi ko luka, grâce badi ko localiser. Nazo yoka kati na ngai na sala moto moko bolamu. David a bengi bato na ye, atuni bango. Est-ce que na ndako ya Jonathan moto atikala te? Nandako ya Jonathan, mutu atikala nandako ya Jonathan te, nandako ya Jonathan. Grâce badi ko luka. To sita sala bolamu, ngolu badi ko localiser. E ko za na effort na yote. Grâce et yebi ko identifier, yebi ko luka. Tala, grâce so za nango, eza mutu esen.
la grâce de Dieu. La grâce de Dieu dans ma vie. Grâce, c'est ça qui a impacté même les descendants. Grâce. Et qui dit, qui n'a pas même. Bah, comme on place, moko bazoluka 5 personnes. Bah, tu baza 100. Grâce de Dieu s'est localisée. Donc, on va bien yo, yaka. Grâce. C'est ça le colonel. Grâce, bon, quand ça va dossier, boza est belé, boza, t'as sous 500. Et bah, ça a besoin de 10 personnes. Ce qu'on a là, nous allons faire faire ça, besoin de colonel yo. Bah, pour que nous ayons dossier na yo. Parmi, t'as sous 1000 dossiers à BBC. Ok, Gabriel n'est pas ici, Marie. Aux hommes, moi, si parmi Bassi, aux yeux grâce. C'est la grâce. Qu'on a la bonne la grâce. Combattre la maison de grâce. Combien va confier le mois de mars? Combien va confier le mois d'avril? Combien va cueillir le mois de mai? Combien va faire l'hôpital le mois de juin? Grâce. Et ça va te agir. Grâce wana et accompagner yo nanga ito comme en décembre. Peut te rendre gloire et pas ensemble. David a dit zulu kana pando la moto, na bénir moto. Est-ce que ndako ya Jonathan moto azate? Ba ici David. Ezana mwana na ye moko ya mobali. Mais abukana makolo. Mutu azeko kima na ye tango bitumbe koti akoyi na ye Mephibosheth abukana makolo mwana ya Jonathan. David atuni aza wapi balobi aza na Oledeba. Bokende kozwaye. Bien aimé. Loi ezaka na Israël. Na Israël loi ezaki roi ko vanda table mon côté na ba paralytique. Roi ako vanda esika moko te na bato babukana makolo bato batambola kata ko matana na Jérusalem était avant na roi mais grâce el moko grâce ko buka loi ngolu tala Zambé Zambé ko za merveilleux grâce ngolu et comme même yo na bisika oyo yo bakite. Boke ne konsoye aya. Baki kozwa mwana oyo. Azoya. David a mon ami Mephibosheth. Ah oui, c'est toi Mephibosheth. Naï. Allez ici à cause. Oh, encore à merveilleux. Zamba merveilleux. Zamba merveilleux. Samuel chapitre 7. Non, chapitre 9. Samuel chapitre 9, verset 7. David lui dit, ne crains point, car je vais te faire du bien. À cause de Jonathan, ton père, je te rendrai toutes les terres de Saoul, ton père, et tu mangeras toujours dans ma table. Alors, on a commis à David, azaki kolenga. Azako mitala nenga azali. Azo banga. David a dit kobanga te. Ne crée rien. Mephibosheth kobanga te. Nalingina sala yo bolamu. Je vais te faire du bien à cause de Jonathan. Bokolo mususu pe yo zate na mokili. Bana na yo batikali. Famille na yo batikali. Batikali ko bénéficier na bolamu yo salaka na se ya moi. Je vais te faire du bien à cause de Jonathan. Voilà. Nous sommes tous les na moi, bien aimé, et que fouta manase à moi. Okomona bola monase, pe okomona bola mona likolo. Soki yo salaki bolamu na se à moi. Yo ko zalate okena yo, mais bana na yo batikali ko bénéficier na grâce ya Nzambe. Na bolamu oyo salaki, ya mona bien aimé. Tango crédit na yo ezali, tango ni colonel na se amoy, linga bolamu eleka mabe na mingi. Linga onzala malamu, ngana zo yokela
bato yo baza na gouvernement nazokela bango mawa donc so baolanda video yo naza pe ko adresser na bango naza lokola prédicateur na oteya bango ils vont faire souffrir le peuple ils ont monisa mboka ya RDC ezali mboka nzamba pambola mboka wana na ndenge ya kosakana te bambongo yo bozali kozwa bozotyana babenga na bino bozobomba na libanda ya mboka me peuple azosouffrir epe azomona pasi problème eza te borenye na bino borenye bosala oyo bokokosala mais un jour ezali eza na mokolo moko oyo ezali bokozala te bokei me bana na bino bakotikala na mase ya moi na mokili justice ya nzambe ezalaka justice ya nzambe ezalaka bakomona bolamu soki yo papa otikaki baprinte ya malamu na se ya moi na lamentation bazali kolela tozosouffrir tozomona pasi à cause ya mabe ya batata na biso makambo batata na biso basalaki biso bana tozopaye prix okili eza na rotation lelo ya yo lobi yo kozala te yango na David alobi na Mephibosheth kobanga te ne crée rien moto oyo aza na kati ya bosolo moto oyo azoservi nzambe aza na justice ya nzambe oyo azosala bolamu abangaka te alobi na ye kobanga te ne crée rien je vais te faire du bien à cause ya Jonathan ton père nakozongisela yo nyonso nakozongisela yo batere mabele nakozongisela yo nyonso oyo ezalaki ya tata na yo ya koko na yo Saul nakozongisela yo mwana wana bazongisela ye David azongisela ye David alia na mesa ya roi bavanda na roi David na Jérusalem balia mesa moko na roi David azongisela ye biloko nyonso nazokoma na suka ya message na ngai la grâce de Dieu la faveur de Dieu oyo oza na yango leka kopartage kotalaka présente kotalaka intérêt na yo te luka mpe intérêt ya bamosusu na kati ya ntango tozali meme bafamille oyo baza na niveau ya mboka ya RDC surtout na temps ya confinement oyo combien baperde misala combien bazali wana baza meme kolia oyo bazokokolia te peuple apesi bino mandat po ete bosala mpona peuple mboka ya avancé mboka ekende liboso me bino bokende na parlement mpo bosala mpona baindividu problème eza te eza na un jour oyo kozala te baoya yo ekozala pasi nzambe apambola bino nzambe azala na bino malamu nazosenga grâce ya nzambe akompagne bino na mois de juillet ilotoli le 5 juillet dimanche ya liboso ya mois de juillet que la grâce de Dieu la faveur de Dieu et accompagner bino et localiser bino et localiser bana na bino et protéger bango maladie elonga mosika tozobima na déconfinement oyo ebandi déjà depuis hier l'église oyo balibere na kati na yango kolazwa lokomu mais davantage nasengi grâce faveur ya nzambe localiser yo yo osalaka bolamu yo osalaka malamu tika grâce ya nzambe localiser yo tika grâce ya nzambe elocaliser yo nzambe abatela yo aprotéger yo
oumela na mokili omona bana ya bana na yo osepela na mokili oyo Nzambe atindaki biso na kati ya mokili toyeba ye epi tosepela na mokili oyo kosepela na kati ya mabe te kosepela na kati ya bonzambe na kati ya solo kolia bambisi oyo Nzambe atie na mai na mboka ya fleuve Congo kolia yango kolia bafruit na zamba kosala nyonso oyo ezali mpona bolamu mboka ezala malamu moto nyonso azala bien asepela Nzambe nanga pambola bino Nzambe nanga aza na bino elongo tokutani mardi à partir ya 18h okontinue message oyo nalingi bino mingi protection ya Nzambe ezala likolo na bino kobanga te na 6 mois oyo tozokende nango okoma na décembre pe tokocelebre bolamu ya Nzambe moto moko te aotelema na nzela na yo meme ya bana na yo yebi Nzambe oyo tozoservir linga Nzambe banga Nzambe bima na kati ya mabeka. Père, je viens devant toi nazo pambola bandeko nyonso balandi biso na pokwa lelo. La Bible déclare la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus. Kolo, merci pour la grâce. Merci pour la bola mon Nzambe. Pour la grâce au tozana yango en Jésus. Merci parce que ça la biso ngolu to ebayo. O ça la biso ngolu to connaître yo Père éternel. O ça la biso ngolu Nzambe to yebayo nkoro ngai. Apesi yo merci pour na poko ya lelo, après-midi ya lelo. Moto nyonso oya la division a pambola. Oya za maladie abika dans le nom de Jésus. Seigneur, oya perda ki grâce. Tika grâce zombe la ye na tombo na Yesu Masi. Le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Papa, merci. Merci, merci pour na poko lelo. Au pambolio pour na mois de juillet, au côté sibiso mokonzi. Totiki moi de juillet on a maboko na yo, peut to sengi grâce nkolo et continuer pour la mission longue. Que ton nom soit glorifié au nom de Jésus. Amen. Kola pambola bino, bye bye, bye bye, bye bye. Zamba pambola bino, bien-aimé dans le Seigneur, kola pambola bino, kola nanga pambola bino, bye bye, bye bye, bye bye. Aza Zambe, Zambe ya bikamwa, Zambe ya lola, elonga na biso ezali kombo na ye ezala glorifié, ezala adoré. Aza Zambe pe akotika na Nzambe.